Ah, question tangaka 5 animateur ya congo oyo babinisa orchestre génération moko obina tika boye 5 animateur bikete babinisa oza na animateur bwaka mais oleki na bana moko bina bwati okaka te tele mwa binisa. Papa tambolaka te. Alema matalaki na bindika diaka mamo alatalaki na bindika sikalumbo mukulukulu eyayo tete mwanaketu yaye kadiamo mutamulaki tate tate mosi yaye kadiamo mutamuleki atata kadiamo ya mutamuleki yana madeso oliaki opimelinga nsima yotindakanga ntango na koboya yo komi nde kokokolo kokolo koko analale nalalo. Ouais, bonjour chers abonnés, salut Nabi Kouda partout dans le monde entier, vous avez une émission Nabino Allo Star avec moi, votre humble serviteur, Pedro Man, la bouche autorisée. En tout cas, vraiment, merci beaucoup, c'est toujours vous s'abonner à la chaîne Nabino Récit TV. Bah, on a vous s'abonner, vous s'abonner sur ça, bien. Oh, ah, ma ah, ma Toza bongo lelo na moko ya basoda ya latino. Quand on parle de latino, tout le monde directement Koffi Olomide Akwada. Donc lelo toza na moko ya basoda ya baanimateur ya quartier latin. Mais avant omona moko ya basoda ya baanimateur ya quartier latin, nake kopesa bamerci na ebele, baremerciement ebele na mon patron, mon boss, hein? Papa Bruno moto na Nzambe, soki atiyo loboko, loboko epesami. Et pourquoi pas à ma maman chérie, la patronne, à maman Christa Pelewe. Et merci beaucoup à mon cordon Hassan Mboma international. Et pourquoi pas à mon caméraman Christian balobi nema hydrobinon ye nde makambo oyo osala edobima mafuta boye po omona mpe doma mafuta boye eza Christian ennemi ya hydrobinon. Toza bongo na moko ya basoldat ya latino, aza obetela biso parcours na ye, carrière na ye, tokosola na ye, explique biso pourquoi kaka choix ya quartier latin et pourquoi atamboli parcours na uta paleka wapi. Tozali na nkombo ya La Montagne moko se présente, bokoyoka ye ndenge apesela na émission ya le star po ah ne mamalongo ezalaka quoi. Bonjour star. Ouais, bonjour, bonjour, bonjour mpe na bato tu bakotala biso ndenge ezalaka. Santé pepele. Ouais, kitoko makasi kaka boyokuta biso chez biso na palais, donc calme na ndenge ya moke te. Wa calme na ndenge ya moke te. La Montagne, toza komanga no calme, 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 toza pressé te. Awa na le star tosolaka calme, ana mamolaka calme chez Pedro Manda, bouche autorisée. Ah, La Montagne, question liboso ezaka eko se présenter, bayebi yo na bayebi yo te, bameka soki oyebi La Montagne nde moto aza nani, bayeba nkombo na nyonso, identité no tu, bayeba abonné tu ya recite, bayeba qui est La Montagne. Ouais, nga vraiment nkombo na nga pena ya palais oyo pena père na mère babotela nga ezalaka James, James Moremba Michael. La Montagne nde nkombo ya boulot. Donc nde ezalaka mwana bino yeyo, mwana moko boye abetaka na ndule na ye likambo na moto te. La Montagne yango ye. Wa La Montagne yango, La Montagne nene boza marié ou célibataire ou quoi? Ouais, La Montagne aza na ye no, aza célibataire, aza na ye no marié te, nde ezalaka wana. Ata mi ya mopanzi aza te? Te, mare mopanzi aza, mais yo yebi kaka nde ezala mare aza na ye, mais nanu pena makambo ebandi te. Ah, La Montagne, père de combien des enfants? Ouais, ngai nanu naboti te, nanu naboti te. Non, aboti te. Star bien aboti te, mais j'espère que akobota. Question mibale nanga tuna artiste na biso ya Montagne te, baparcours na yo obandi wapi? Je ne pense pas que otanga obima mona quartier latin po te ba babrigade baleka, bacnn baleka, babebe kiro baleka. Donc se oza na parcours to aza na parcours na ye, donc ndenge obotami, oleki na baorchestre nini, obandi wapi na quartier kaka to na banzonzinga mpo se retrouve na latino mpe babengaka oke obenga okende wana place basobe balongwa, yo okendaka ke comme ndenge okotika test akendaki ema latino. Te, bon, nga parcours na nga eza mwa molai trop. Donc La Montagne auti mosika makasi mpo lelo akoma La Montagne. Nga na bandaka liboso na danse, na bandaka kobina na ntango kobina kobina ti nayokota na orchestre mike mike pa na longwe nake Brazza, nakezwa mpena formation sikoyo ya ndule na grand orchestre Bantu de la Capitale. Donc nazwi mpena formation wana Bantu de la Capitale, bato ebele bayebi eza grand orchestre ya Brazzaville. Nazalaki wana, nazala mpe drummer, nabeta drum bien, mais lokwa animation na banda yango kala mwana moke. Ntango na yo oyaki naleka mpe pa vie na nga métier noir, Gino Caporage, napesi ye kutu bambote mpe place azali. Naleka mpe chez ye, natravailla mpe mwa ndako chez ye ti na ye kolongwa na ye ozonga na mabele na nga na Makala. Nafandi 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 ti. Naye okutana na orchestre moko tozalaka nango kaka ya na quartier. Ntango naye obeta na orchestre wana, nde motu na nga moko amonaka nga, abi na nga te egesi ete abi ah, Montagne, yo ndenge obwaka boye, sofa ayoki yo, ah, otiko te, yo fuke kaka Quartier Latin. Abuda kutu nga abi ah, Quartier Latin wana nabangaka boyeboye, nga nabi te. Obangaki kisi? Ah te, nga musicien ti misa banga mambo. Ah, donc misa sina wana soki oza wana kisi na yo. Te, na musique kisi ya te, kisi ya musique eza boulot. Ah papa, tika kokuta, musique kisi ya te. Ouais. On kosa biso tokosa ba bona Réussite TV, musique kisi ya te. Te, na oyebisa bato oyo basekontaka na kisi, bamitya na erreur. Boulot nde eleki nyonso, mpo okozala na kisi mwana boulot te, mo te wapamba. Mpo baanimateur ebele bamosusu bagangaka wana, otya kisi ebele, mais ntango batyaka boulot boye, okoka te. Nga na ya Quartier Latin, boulot na nga. Et puis Kofi aza camarade ya baye balingaka mosala, aza camarade ya babosser. So oza bosser, oza po nde oza pembeni ya mopao mokonzi. So oza na boulot terrain, nde nga nayaka na boulot na nga, parce namemanga naya wana de 14 heures, nasala test na nga na 22 heures. Ntango nasala test, ve nabwaka ve alela, nazwa nayo kuta ve azofuta bato, nga mpe nazwa salaire. Lobi nango basalelanga passeport, bamona lelo ba voyage mpona pambolo. Étoile kaka. Mopao vraiment nayebi te, patron, donc gumbela. Ah, awumela, awumela, awumela mpo awumela na ye. Question na misato: pourquoi choix ya Quartier Latin? Maison Mère eza, BCBG ezali, ba Victime Afali eza, Jet Set Affaire Ekolo ezali, orchestre ebele, même nyoka longa voyage na baanimateur, mais yo esalaki choix Quartier Latin mpona nini? Malgré bamemaki bokombo, bon, tu allais refuser, okepe te, mais bamemi moke kaka ndimi kokende. On sait que on aurait mpe Quartier Latin. Te, omoni, Quartier Latin eza orchestre moko boye, nga nakola na native, donc nakota kuna te, mais depuis bomwana na ndo olinga Quartier Latin makasi. Donc oza fan ya Latino depuis? Depuis babeta baloi, baforce de frappe, bani, donc nga mpena fan ya Quartier Latin, nakosakana te. Et puis ngai azalaka koraisonne na vie na nga, nga funa beta na Quartier Latin, ntina yaka kokota na Quartier Latin. Yango esalaki boss na nga mopao mokonzi akamwa mpo naya na Quartier Latin, naza na cachet ya mouvement. Donc naye na balinema mpena ya baoyo wana boyebi, balongwa wana, bate nanga basianel, bamboshi lipasa, babebe nkeo, napesi kutu mbote. Apocalypse. Wewe bapoka naya mpe nanga kérosène, tozalaki na ye na Notre Dame, apesi bambote ebele. Nayebi ke nakokomela yo te, me nakokomela yo. Donc bapesanga baconseil ebele, nde lelo mpe nakanga, nde mpe lelo nakoma mpe montagne na point nanga nasala mpe. Ouais, ça va moi bien, tozalaka toujours na plateau Allo Star na artiste La Montagne. Balobi aza parmi basoldat ya Latino. Bato babundelaka akwa mpe bato babundelaka bosa mboka na problème ya Latino, aza parmi basoldat ya Quartier Latin. Alors La Montagne, tonte ba baœuvre na otokama quelques œuvres oyo deja obwaki na kati ya Latino. Tokoloba trop artiste na plateau, il faut odémontrer art na yo quoi. Ba chanteur fa yemba, animateur fa bwaka. Donc moi, quelques œuvres bacri obwaki dans la Quartier Latin, mosu akoyeba crime, ayebi te ezala cri na yo moko koleka cri na ya yo. Donc moi rappelle bacri nyonso, bacri nyonso bwaka Quartier Latin. Ouais, La Montagne ndenge aza boye, biloko oyo La Montagne abwaki ezanga na bwaki na miniti oyo, yango pupola yango te, mpo miyibi bango trop. Donc code secret. Oya kobeta eloko moko eyaki kuna, bongoli yango na ndenge na ye, alebi na te vango mogango oyo ya ye. Ata ma fraîche, ata moko mpona babonheur ici tif basepela, tala star toujours tala na plateau, ata moko. Te, en tout cas nga na préféré nabwaka interprétation. Ah, nalinga soki interprétation. kobwaka biloko nanga te, mpo bayiba to nakoma mpena koboya. Bayiba yo trop. Trop. Bon, soit interprétation na préféré toke directement na baœuvre oyo bavino batika na Quartier Latin, comme babebe cœur oyo babrigade Sarbati, bacnl, baœuvre ya bango, baapocalypse oyo omoni ke marka oyo etikala yo, okosala yango, odémontrer comme ça babone tu réussite. Mpona kosepelisa bango, bakozwa mwa œuvre moke, basentir kaka ye nzela. Yango nde tolinga alosala, tolingaka nde boye, mambo elengi boye. Merci potokola yo matisanga bapepo yo fele. Ntango nabwakelaka nde bango, nazwaki eloko te. Kobanda nakutana na basa mboka, makambo echange, alakitisa bango na se dododo mwana. Vraiment, merci beaucoup, merci beaucoup. Tu moi flash, moi tu as bien bon barani ba crine pour que moi yibe comme trop. Dans la montagne lobi ke ya boyiba ye trop, balimata boyiba boti koyiba bakri baninga. Ninga moni passe à créer crine ba binisa. Loba binisa to lipa nango ba te. Ninga moni passe à créer crine binisa bino boyiba bakri bato. Tu animateur oza na parole ozo kanga créer crine na yo po binisa. La montagne zo bomba bakri po boyiba ke bakri trop. Donc c'est un peu ça. La montagne to leka na biso, vrai ou faux? Boss afutaka mingi ba danseuse ke bino. Ba garçon ke ba animateur ba chanteur donc ye kuna salaire ya quartier latin soki ba instrumentiste ebimi directement ba danseuse babi babi boss na ba danseuse ba jete ba salaire bima abana ba chocolat bima ba chef time ba danseuse na bino ba animateur ma bolela bozwaki te masuki ba danseuse wana azwaki. C'est vrai ou faux? Lobaka vrai to faux kobimisa te lobaka vrai ou faux réponse ya bongo. Faux. Faux. Oza salere. Oui. Bato mokili mobimba kutu eyebi bongo wana eza ya koboma. Po toyebi ke nature eza orchestre ya pepo orchestre président afutaka bien. Mais toyokaka ke ezalaka base mingi na ba danseuse pe. Eh, nde nde toloba boye nga kutu boye naloba eza te po bango moko bayebi ba journaliste nyonso ya mboka oyo bayebi ke ezalaka bongo oboya yango ndenge yaka bongo kofi aza aza boss oyo akabolaka te quartier na te eza orchestre oyo bayebaka souci ya bato eza orchestre oyo soki moto asali mosala na ye aza na droit ya kozwa lifuti na ye po baleader ebele bafutaka musicien te Po toyebi tomona yango trop toyebi toyokaka pe ganga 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 bazwaka ata salaire te ayebi ata mokolo bafuta ye te mais biso toza ba musicien moko toza bien salaire bien organisé donc yango omoni mopao akotikala kaka mopao aza mpena boss ya mboka ya solo. Wa aza boss ya mboka solo boss ya mboka solo toza wana la montagne na ba animateur baleka na quartier la te animateur na bangisaka yo na ba vino baleka na nature so talema vieux ba nzela tika vraiment elema o ma bangisa otali nga ma la montagne na bwaka na okoma te. Te kobanga te po nga nakomaka biloko ya batu te so nabi kobanga wana faux po babangaka te ba respectaka nde nakobanga te po nga pe naza animateur baza ba vieux batika ba nzela ya bien po soki ezali ke nakomaka yango te peut-être mais lokola nakomaka yango nabanga te mais nasepela nde na bango ba vieux mpena batikela nga nzela oyo mpena ke soki nazoya na nzela wana motu tu asepelaka na nzela ya ba generique na bango nde ematisaka ba pepo ezosala ke nazala pembeni ya vie mpo nakomaka biloko wana. Wa wana sans blague je te félicite donc non félicite parce que la parmi ba soldat oyo ba interpreta biloko ya quartier latin na ba temps oyo comme ça la team ba ba claque les autres beta comme si ba ba boko ba zamba za te non c'est bon interpreta yango très bien donc nga part na nga tant que Pedro Manga bouche autorisée ça va nga bien et question retourne sur eza que la montagne toyoki ke février boye poto boye poto février Boss akobeta na U Arena toyokaki. Boye poto. Est-ce que tu es parti? Est-ce que tu es parti bato bakokende? Toza sûr que bakotia mpe na liste. Concert mpe kobetama soki babiki bazokanga babi depuis Fally abetaki bakomata bana kanda babetama biso batangisi bama ya miso babi orchestre ke tuko bakozonga na bapota. Toza sûr que boko assumer bokobeta concert poto et puis oza parmi ba soldats bakokende. Bon, moni eloko moko nakoyebisa yo soki omoni ebandeli awa omoni na vie eloko ekota eloko koleka boulot na yo eza te ata nde bosala émission boye eloko ekota eloko koleka mosala na yo eza te. Donc nga nazalaka sire na boulot na nga donc lokola nazalaka sire na boulot na nga nayebi ke nzambe na nga akosala et puis quartier latin eza orchestre moko boye nayebi te nga nayebi ke nakozala wana nakokwaka yango bakoyokaka biloko bakomona biloko na vie wana donc naa na eliki eke tobeta. Potonga trop si makiadi etangi koza trop si toke potonga lipa na moba toza trop si makiadi etangi ezali natuna lipa na moba te na ndeni po eza première fois biso tomata bapepe tokendaka deya bamboka ebele kokende kobeta babebe ba Nigeria ba Zimbabwe ba Zambie bawapi tokendaka mpo ani makila etangaka te kaka mpona poto nde makila jamais okokima mpe na afrike ozwi mpe vie nga nakendaka bakenya emona vie mpe toke toye toke mpe mikili toye eloko moko echange eza te fo kaka poto kaka nde yango wana nde fin du monde te so mpe natikali nakobetela baninga bake maboko tokozela bango olongwa te. Pourquoi pas naloba? Oloba kaka boye batika na poto nobosana na quartier tobimisa énergie batika na poto olongo te énergie obimisa odekaka na podium wana te mpo nabetela orchestre wana. Maison mère eza BCBG ezali basalere na quartier te eza bakisa pe eza ba mouvement na koboya yango te me ngai na mwana kwata koya mai donc la fille oni makambo wana esukisa ngai montagne naza mwana ya quartier latin donc quartier latin te ke wapi etiki nga na kozela bango ti bakoya bakoya kokuta nga makanisi wana kutu oyo kolongwa so bandeni te nango moto na moto azala na baprojet na ye ntango mosusu nayebi nga so nalongwe quartier latin nakosala elongo moko ntango mosusu mopao mpo akokoma nde producteur na nga nayebi te. Mais nakoloba te oyo alongwe na quel orchestre moko boye te, toyebi te oyo Nzambe abongiselaka biso, biso nde toyebaka te. Mais pour le moment naza pas vrai. Ouais, pour le moment, on est toujours dans latino. Donc, la montagne va toujours dans latino en tant que fidèle, parmi les soldats fidèles, il y a quartier latin. En tout cas, président Olomide Kofi Akwada, félicitations. Merci. Vous avez musicien fidèle dans l'orchestre. Vous avez dit, par exemple, vous avez dit, vous avez dit, Kennedy. Posons la vie, on sait que latino makambo ezala toka na sango ya danger te, makambo ya latino eza vraiment. Alors ça biso moko rappel ya bacri ya quartier latin ya kala, bacri oyo babrigade batika bebe to okosala choix ata moko ya CNN, moko ya brigade sabati tosepela mingi avant no fort tobaki daya boye babone to récitive basepela balinda ata mwa 3 cri moko boye wana kokosala ngai ya brigade ata bebe keo na CNN de apoka. Ah, c'est Alema matalaki nde bindika diaka mamo alatalaki nde bindika sikalumbo mukulukulu eyayo na berwane eyayo buye ya bakulu bayala bayulu batala babine. En tout cas, bravo, bravo, félicitations. Pour l'équipe, la deuxième personne. Ndiye manzanza na poto basalela yango banyau, tala manzanza na poto basalela yango banyau, eh, totikeli bango bandombolo, ce n'est pas possible, eh. Ale mama leki okoteka na kwe keba na mbongo minyato ezalaki 4 na palais. Nzambo na madesu oliaki opimelinga sima yotindaka nga tango na koboya yo komi nde kokokolo kokolo koko ah nalale nalalo Delpiro morindie ngaye ale nalale nalalo ayeye wosanye yolutwe toto yalala oye. Brigade Sabati Hercule, osenti ya bainterprete oyo na basoldat baza na latino. Mabotika ba œuvre mais faut ndima quand même ba frère, j'espère ondimaka bango déjà. Pour kolongola nde balongola boye vraiment donc c'est que otika boulot. Etikali moko na kofosela ngai ya bébé Keo. Bébé Keo. Ata poka, apoka bébé Keo osali kaka choix. Bon mais batika ba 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 trace bandala ba likolo hein. Oyebi yango ta poka. Ye ye ndo bwa likolo te. Ye ndo bwa eh. Moi deuxième voix mais l'esprit ya niance moko boye. Vraiment, merci, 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 artiste. Santé, moi, j'étais boulot, ezali. Gentil, là-dessus, on a conseil, on a toujours interprété en lingua, maintenant, moi, c'est mieux, le conseil, va sur, va vraiment sur. Alors, on a toute la question, tant qu'il y a 5 animateurs à Congo, comment on ça? Orchestre génération moko obina tika boye 5 animateur bikete babinisa oza na animateur bwaka mais oleki na bana moko obina bwa soka te tere moko abinisa. Papa tambolaka te, tambolaka te. Grâce à bakongolais wana loponi ya bino moko nabi à part quartier latin tala na 5 animateur wabinisa oza mixte shomi nga nasunga ntango na wasi shomi ya wino mondibu canani boye ye te. Ah, papa, to nalobi shomi na shomi ndongo mpe motu. Omoni ngai monta yango moto nalaki moko. Ngai la monta totika kotyanga na raje na bino bandima teka mikolo oyo bolongwe. Ngai naza mwana ya quadra kora mani, donc nazalaka na temps te oyokaka ke nani abebisi, nani asali boye. Nga so navandi bato oyo ndenge oyo bana bavandi bado bana bayokaka te Donc, bado nde makambo. Azopesa succès na mboka emo. So ovandi boye, ovandi mpena oyoki tata mobimba ye donc biloko na ayokaka yango wana. Mais bakombo moko eza ya kofi ya yo te, eza bakla boss ya président ozokumisa kumisa. Ya biso ti. Ya bino ozoboya baninga babinisa mpo ndima bloka o président. Est-ce que quand biso tosali émission wana na boyimba tokoyenda masolo orchestre? Watokende bien, nga sona tuni mpe question nga ata oza animateur, oza soldat, shomi abinisa sed akapo ya mado tobina ya mado monde entier. Golbert awera to na lindende lindende na bwata na sungo kuna mungoma mistro. Ah, na mungoma mistro kuna ko na mwana te. Nazwa ntango na te. Nayebi te. À part ça, toza na ba Omoni oyo okutanga wapi? Nakuti na palais na résidence. Oyebi ke nga travaillaka fort. Wana kutu na kutu na kutu na kosa travail toi félicitations. Nazoyoka biloko na biso. Nakoyeba te nini esa succès nini esala boye nayebi te. Ah bon tambola te. Peut-être eta mosusu so navandi likolo na bana naloboli bakobeba semekisa. Biloko wana oyoka na ngai yango wana biso. Donc yo ndimi ba MPR pour faire nos semeki ba MPR qui ba animateur. Ba ma ba kola no ba animateur ndimi ba MPR. Te nayokaka bango. Ayoka bango mais na niveau na niveau na nde bakoma. Matoi na ngai ezaka ya bato oyo osali mosala na yo bien na ondima yo. Eza te ke na montagne nazoboya bato te. Na montagne asepelaka na bato basalaka mosala bien. Ta ngai na animateur ya moke te. Nga na animateur ya Koffi Olomide na montagne lelo bato tu bayebi. Eh, po ba bombe oyo ezoya na studio bokosentir ba nzela ba couleur bato bakocomprendre. Donc nga nde naobima yango ya te olekisaka bato bongo na loyenge oyo ke basala bango eloko te bamona mondima bango mpona sentiment obe te eza biloko mosusu ebeta yango ebeta deya kala se eleka lelo tolobela makambo lelo 2020 namoni moto abinisi te apart ye mopao mokonzi nde abinisi baduka papa ngwasuma yango nde makambo Yo mopao aza nango elengi ya limbondo yo meka e elengi Lia bor mela bor tafuna bor mela bor oyanga na masima sombongo atongela nga ndako Oh ndodomela masala argent pour construire ma maison Il est fou, il est con, masoko. Eh. Merci, merci. Donc, il est l'animateur, hein, pour votre information, qui est la montagne à Boy, nous avons vu tout là en terre. Donc, vous faites un père. Na préféré bango te mais babeti eloko na bango oyo nga nayoki na matoi ah. nde nayokaka bango so navandi na palais moko boye na otala be namoni bango papa tosola verité ko animateur nde abimisi na 2021 année yango eke kosilo abimisi nani baleka baloba baloba ti babimisi babimisi eloko te epuis nga aza wana te mpona kosala polemike na bango wana mwana mopao na bwakaka orchestre monene naza no animateur ya niveau na bango te bango mpe bayebi yango ye kote nga naza bango bakoya wana te poso oye wana répertoire elia yo Merci. Maloba trop te po osilisi nga maloba. Donc biso olingaka kolanda esi TV ya maloba na mosala nde. Awa na Allo Star soko oleki po nga nga so na telefone star ma ya Allo Star akota plateau na siki fo apesa makambo. Donc Allo Star ndenge na telefone na kila monta nde bakotisa. Sikoyo bato wana po bakwaka boye fa force fa sasoli biso sikoyo tellement toza bana mokolo mokonzi bapo tala ba biloko oyo tozala mpena bato ba biloko oyo eza blage te mpona kobwaka bavie na biso ba kerosene kolongola ebongo papa kevide milangi ya pamba bomemela nga nazosombe papa kevide milangi ya pamba bomemela nga nazososo chibonga tupetula tubwiya ayaya chibonga tupetula tubwiya enibonga nachakele yebeza nachakelidi ah iyo wowo chakele chechichola igigi yo igigi emo epenaki kerosene emo cubi mpe oyo bioko na kwana mitumuka tina yayibikebela bilumu alekela balekela kusoma nyama yebibistolo yoyo ale biako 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 na kwenda ni biako oyo biako na kwana mitumuka tina yayinikebela bilumu lekela balekela kusoma nyama yebisala londo yoyo eh. Merci beaucoup, merci, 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 merci beaucoup. Artiste à la montagne, balobi soldat pambe, soldat latino. To senti que boulot vraiment ezali. Alors là, une question, orchestre, est-ce que vous avez voulu ba programme orchestre? Na comment chef d'orchestre, c'est lequel? Volcan Beto, ba grand soliste. Ah, oyo aleki, oyo aleki ba soliste tout ya Congo na minute. Ah, wana en charge, en tout cas, Volcan, ba mbote, ba esther, na part, na peu demande la bouche autorisée, tout ça, tout ça, yo yebi. Alors, c'est un makambo zéro. Ya Volcan Beto ba mon chef, la pesi mbote, donc grand soliste polisi to fotindela. Ah. Donc grand soliste. Kwa mutu na nga, mutu na nga, ma Volcan mutu na nga, chef Volcan mutu na nga, tosola, ye pa koleka losta. Tona projet fa leka losta apesa ma. Volcan Beto ba alebeta basolongo oh Volcan Beto ba grand soliste moto aleki yo aza te Nibeto ba moto aleki yo aza te na solo. C'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Ba programme ya orchestre, ba programme ya mouvement. Orchestre eza le 25 toza na Pullman na Grand Hotel, bato boya ya boya na bana ya kosepela mwa Noël. Soki tolongwe wana tozobima nanu mwa libanda mboka kaka biso ba fete pene ezalaka mwa awa te. Ah, bino couple libanda mando bato libanda kopa la ti. Tozobima libanda. Et puis ba programme ba makambo ya concert ya yo arena bino moko boyebi monde ndenge ezokende maladi banini toyebi nanu te mais ti sikoyo date eza kaka moko yango wana mais toyebi nanu te ndenge makambo yango ezokendela après wana tozo prépare sur album ya ba musicien oyo mokili mobimba ezela pena album ya ba musicien apesi bino disque afala légende boyebi na disque na bino ouais déjà kutu bandenge ba travail oh. ouais bato nyonso kutu wana mposa mpe mabanga banini ere yango bobengaka mwa conseil banini bopesa po ekoma o petit mwa obwana ye mwa te esa fo nayebi ke ere moko kopesa numero obenga benga do programme eza bongo kala mingi te les gens déjà danse ya bacongolais yango wana ezobeta déjà bachamp mosusu ya bilo mosusu ezobimabima déjà donc na minute oyo biso tobandi préparation déjà ya album oyo ya biso ya quartier latin oyo mokili mobimba beni ozela donc topesa makambo na ndenge mabe kwa bopesa makambo de moi de moi pavodi lendo na ndenge balwando oyoki bien akwada moto na yo asala disque mwa libanga esala bongo na papa na yo et pourquoi pas plus de problème star ye na libanga mingi na bibi kozanga te pourquoi pas à mon frère presse ngondi na Luanda à ma maman Evelyne Lando babi ye biso latino ya makila comme d'habitude quoi bon to continuer Nati na question. Bozala na akwada bovanda na mopa bovanda na boss. Pourquoi boss a mal répété soit akanga na moto mpo na suka kaka na kopanzana na bato. Tomonaki na président Ferre Gola, président ayembi ayembi na 13e apôtre comme to bakati mabanga na ye clip aboyani koya. Fabregas ndenge mwa bayembi na Fabregas ekomi ba rancune. Epa alingaka ba Fabregas chef te na orchestre na ye. Mwana mo fali kuna parlons plus eza eye ebebi ezongi ebebi ezongi bino bozalaka na ye eza bato na baprovoka biso toza libanda te bato bato libanda bino bana eza bato baprovokaka ye soki mamuta banda nde toyokaka ye maso ozani fo bobebana kaka mamuta confiance te maso toyokaka libanda il faut confirmer parce que obandaka na oza mwana latino moni mosuku biso olingi na paradiso eloko ya liboso kotuna yo lifelo ezalaka wapi so ozalisi ye nzambe akotuna satana azalaka wapi nde lakisi nini bino moko comprendre neti nga mpena question yango otuna yango répondre yo nini mpo nga nayebi ke bos na nga aza papa moko responsable ase comportaka bien azalaka bien bato tu bayaka chez ye nani bakenda te baleli oso baleli eza ignorance me bango bayebi ke bosa mboka bon papa oyo amonaki kofi asala ye mabe moko boye be bosaka asala likambo boye aya aloba asala ye nini toyoka bakrea babese na bango na kombo bos po tala balégende na mboka po tokamwaka moto yango mabe bakangamaka na moto yango moto asala bango mabe bakangamaka kaka na ye soki azali na tuna kangama na yake mosusu mpe soki amani basali ya moninga mabe nde moninga alobaki eba koyaka alo yango lekelaka biso yango nanga na confirme na plateau po aya confirmation alo stade na to confirme information po ana alo stade vérité c'est vérité mopao aza grand leader aza légende ya mboka oyo na miniti oyo na afrique na congo totikala na ye aza mutu oyo te mutu moko boye olie loso na mpa na bino oyo na moko olosaka na komba bosi boyesala fo neti nga boye so moto akotake patron nanga natake makasi po esalaka mwa bien te lelo tala ve na biso dicaprio wana grand star on est en quartier latin toujours pourquoi ye alelaka te bokoma liaka ah wana emaka na nzambe ti. Nalambisa Kofi. Oyeba mpe oyemba? Nayembaka bien, quartier na te, toza bapo. Nga nayembaka bien, nayembaka vraiment. Ominameka. Meka, meka toloka, meka. Allo Star, confirmation ande koconfirma, meka ta moke. Nazali jeune kitoko, kasi na bolingo pauvre to mopawe. Mopagano soki omemia na paradis, tout de suite akotuna yo: kasi wapi lufi? Mais soki oprésente epa na Nzambe ako. Ah, totikaka kota. Ouais, merci beaucoup, merci beaucoup. Tokomi presque vraiment à la fin de notre émission Allo Star. Hein? Oui, merci na bato tout qui scotché, branché. Merci na abonné toi Récit TV. On a vous s'abonner, vous continuez toujours, vous continuez toujours à s'abonner. Et puis, tous sur la Love TV. Donc, même famille, même panel, car tous la réussite, toi la Love TV. En tout cas, merci infiniment à mon cordon, hein, Hassan, Hassan Mboma l'international. Merci infiniment à mon papa Bruno Montolan Njambe. Donc, surtout, ma pamboli. Un chroniqueur bien béni. Donc pambola malobo papa na ngai uta nzela Nzambe, donc papa Bruno Moto na Nzambe. Et pourquoi pas à ma maman chérie, maman la patronne Christa Pelé. Oui, donc babi, rien à dire. Et merci beaucoup na babonné tout ya Réussite TV. Merci beaucoup na mon papa Anissé Matonde. Pourquoi pas na motu de moi, hein, balobi Beloti Nzita na Arsenal Mitringini paka par rapport mais la bière à malili ya pio na triangle awa chez Arsenal Mitringini paka paka. Pourquoi pas à Grâce Mavakala, babase nanga tout black Mateta, ma tante Rachel Ntuzi, na basoldat tout ya Réussite TV. Pourquoi pas na Arthur, hein? Arthur na Bobi la sexy, Master Acus de Pula du de Luanda, Parodilendo. Nabosani te na Sarah Teko, nabosani te na Gisèle ya BCBG, nabosani te na Sarah ya Maison Mère ya Wenge Muzika, bato na nga, babiro na nga. Pourquoi pas Rythme Jinga? Pourquoi pas à Sylvie Sadou, Philo Mboye, Brenda Rigan Amba, bato de moi. Ah, merci en tout cas bacontemètre tout na soutien basala nga plus demande la bouche autorisée. Alors Star, tokomi presque à la fin de l'émission na biso. Donc tout ça, badédicace, baremerciement na bato basoutenir, babote kaka ezala na Allo Star. Wana mamoto mingimingi eza kaka na vie na makoto ya lala 365 000 aspv moko boye ya bos donc yezu ya bilamba mingimingi. Mosusu napesa mbote na Redi ya Banza international, garçon moko boye ya propre, Redi ya Banza vraiment international. Merci vraiment na to osala mpona moto na yo. Et puis mbote esu mingi napesi na Kunzi Davula, Prince Kwamba ya Babingoma, le générateur de boule, motema ya merge na miange. Napesi bambote ebele. Et puis bambote ebele so napesi na Tiali Mulamba, Katia Mulamba, Junior Mulamba, patron Alphonse Mutombo, bambote ebele. Et puis la Laetitia Basango, Kampote mère, Guillet Boble, Bosco Boble, Fiston Boble, bambote ebele. So bolingi ozwanga, numéro ezalaka moko: +243 82 66 18 657, 82 66 18 657. Wana bena WhatsApp, ndenge ezalaka. Facebook, beti kaka La Montagne Morena, mbala moko obima GDG, ndenge ezalaka. Bo continuer toujours kosoutenir ngai, bachéri nyonso ya poto nyonso. Napesi bambote ya Gipin Chabelo, nalela bino fort. Numero yango wana napesi, bobenga mwa baconseil place nasali mabe, bato mpe place bomoni mwa mabe, bolimbisi ngai mpo nalela bino na to. Numero yango wana, bato nyonso mpo balingaka te, napesi no bambote ya to ya na mare moko bo alelaka nga te, me napesi yango mbote ya to nde ezalaka. Bamesima mpe na nema etrobino babikanga na sali biso moto mafuta bolonka Christian Malu. Ah, Christian Malu Beti Noir. Bogar moko. Napesi bambote ebele. Donc yo mpena rumela, zalaka na yo ndenge ezalaka kaka, ekosi nango mpe na biso kese te. Gloire à Dieu, amen. Ouais, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Tout le monde, prochainement, l'émission Allo Star. Bye, bye, bye.